Oyo nyonso bapapa balobaki na biso, ntango ekoki. Biso sikoyo tomipesa na makambo misato: bolingo, mibeko, misala. Keke nyonso kombo na yo. Ekoyemama na biloko na biso, mama e, yo nde ozali mama ya mabota. Balobaka makambo mingi ya mabe mpo na biso bato moyindo, kasi ntango ekoya, bakosepela na biso kaka. 100 ans ekobota makambo ebele. Sengo mingi na mabota na bino esika nyonso, bino bandeko na biso ya Menga Makimbangu Télévision, bakimbangista na bano kimbangista oyo bozwami na mokili momba, bokolandaka biso en direct ya Menga Makimbangu Télévision. Tozwami na kati ya territoire ya Bulungu, na province ya Grand Kwilu. Tongotongo oyei bongo na ntongo, presque 6 heures pile, wapi tozali kobongama mpona tokende kokota culte matinal awa na kati ya territoire ya Bulungu elongo na bandeko na biso bakimbangisa ya Bulungu, pamba te na ezali na kati ya paroisse kimbangisa nde tolalaki elongo na bino, bandeko ya tata Kimbangu, bana ya tata Molimo Centre. Bino baye bozomi na mokili moma, bokolandaka biso, totikala wana mpo tobénéficie na grand culte matinal oyo ekosalema awa, biso na bandeko na biso ya Bulungu, wapi toyei mosala kopanza sango, pamba te tozali baambassadeur bisika nyonso tokotambola mpo toka kopanza tango sango ya tata mokonzi ya bule na se ya mvula. Kasi na bolingo oyo tozali na yango mpe na maboko tozali kopesa na évangélisation ya mokili momba, tozali kosala mpona kobongola bapakano bakoma bandimi. Na nsima ya liteya oyo mibale misato, bakozwa eloko ya motuya. Ndakisa, bandeko na biso bazali mosika, bakolandaka biso na mateya mingi, bazali kobongola kolanda tata Kimbangu na baimage tozali kotiela bino. Totikala branché, bandeko na ngai, mpo ete tokoka kolanda mateya oyo mpe tokokutana na nsima. Merci beaucoup. Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Oye, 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 espoir, Église universelle. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ngezola, ngezola ve, yoke pilina, yani kaka, yani kaka, yani kaka e. Bien beto, bien beto. Bien, beto na Nzambe na beto. E beto, bien beto. Bien, beto na Nzambe na beto. Bongo na ye nani? Papa Simon Kimbangu Kiangani. Avandi wapi? Namba Yerusalemu Yampa. Kobanda na likolo, na se mpe na se ya mabele, voire même na kati ya mai, kopesa eloko na eloko nkombo na yango, nzete na nzete nkombo na yango, nyama na nyama nkombo na yango, mbisi na mbisi nkombo na yango. Adam atambolaki, asalaki 1000 ans ye moko, apesaki bakombo nyonso esengelaki, atosaki mobeko oyo Yawe apesaki kati na ye. Suka nango, ayaki kopesa rapport epai ya Tata Nzambe. Tata Nzambe alobaki na ye: "Nakopesa yo nini?" Lala. Nde alalaki pongi, alongolaki mokwa moko kati na mikwa na ye, nde asalaki mama Eve. Esilisaki bango kosala mama Eve, batunaki Adam: "Oyo nani?" Alobi: "Mama Eve." Mama Eve elingi koloba mokwa ya mikwa na ngai to mosuni ya misuni na ngai. Lokola Satana oyo azalaki premier ange de Dieu kuna na likolo, superviseur ya baange nyonso, abwakamaki deja na mabele na ntina ya lolendo ya lofundu ya komilakisa ete ye mpe akokaki kokokana na Nzambe, mpo na kosenga epai ya Nzambe ete ye azala adjoint na nsima ya Nzambe. Nzambe ayebisaki ye ete na nsima na ngai nde Nkolo Yesu. Nkolo Yesu alobi: "Na nsima na ngai." nde Molimo Mosantu. Nzoka nde na bokonzi ya likolo bazalaka kaka misato, Nzambe Tata, Nzambe Mwana mpe Nzambe Molimo Mosantu. Esilaki na Molimo Mosantu. Molimo Mosantu alingaka bosoto pembeni na ye te. Nde moyini Satana oyo azalaki premier ange de Dieu abwakamaka na mabele. Kobanda mokolo wana abengamaki lisusu ange te, azwaka kombo ya sika oyo tobengi Satana lelo. Nde babenganaki ye likolo, babwakaka ye na se. Nde Satana alobaki, nake kobebisa nyonso oyo bino bosali kati na mokili. Nde ayaki mpo na kokosa yo na ngai lelo. Na ntango ya kala, koko na biso Adam na Eve atalaki na banyama nyonso mpe biloko nyonso Nzambe asali, Mutu azalaki kosepela na eloko nini? Amonaki ete epai ya Adam akokoka te, tika nakende epai ya Eve. Eve azalaki kosepela mingi na nyoka, azalaki kozwa ye lokola kamarade na ye. Nde Satana ayaki komikotisa na kati ya nyoka mpo na koya kokosa Eve ete nini oyo Nzambe apekisa bino ete bosala te. Eva azongisaki ete tokoki kolia mbuma te ya nzete oyo ekonami na katikati ya elanga, pamba te soki tole yango nde tokokufa. Nyoka alobaki na ye, Nzambe akosi bino, soki bole mbuma wana bokokoma lolenge moko na ye, bokoyeba malamu na mabe. Nde Eve na kozanga kososola abukaki mbuma mpe aliaki. Amimonaki ete atikalaki bolombo. Eyaki Adam. Adam atuni ye lolenge nini oyo abi, kasi nyoka ayebisi ngai nalia mbuma oyo, yo mpe esengeli olia. Me mbuma oyo Nzambe aboyaki ngai na kolia te. Ebongo bolingo oyo ye asengaki kati na biso ete tolingana, bolingo yango otie yango wapi? Na ntina ya bolingo yango nde Adam ayaki komikotisa na lisumu na nko. Soki atelemelaka kaka ete nakolia mbuma te, nabanzi Adam alingaki akweya te. Mbele biso bamibali lelo tozali na lisumu te. Me lokola Nzambe asengaki bango bolingo, tala lolenge ye alakisaki bolingo, aye kolia bango mibale bakoti na mbeba, base retrouve ete bazalaki bolumbu. Mbuma wana bango baliaki ezalaki mbuma ya manga te, ezalaki kokoti te, ezalaki lilala te, ezalaki kindoki oyo bango baliaki. Eyaki Yawe, me bozali wapi? Esika natikaki bino bozali te. Bazalaki basi bakimi, bakei kobombana. Me bobombani na likambo nini? Eske bole mbuma oyo ngai napekisaki bino? Adam alobi, kasi mwasi yo opesaki ngai. Oli aloba, limbisa ngai. Ye alobi, kasi mwasi yo opesaki ngai, ye nde akosi ngai, yango tose retrouve bolumbu. Epesaki Nzambe pasi. Nde ya parti ya mokolo wana mobeko ezwaki valeur kati na mokili. Nde ya parti ya mokolo wana. Etumbu eyaki mpo na kolakisa mokili ete Nzambe azali Nzambe na nguya, ye akosakanaka te. Oyo ye alobi, yango nde ekosalema. Yo mobali, okolia na motoki na yo. Soki otoki te, okolia te. Esengeli osala na makasi ya nzoto na yo, ebimisa molunge nde lifuti na yo. Yo mwasi, okozwa zemi, okosala 9 mois oza komema mwana na kati ya libumu na yo, okobota na pasi nde etumbu bapesaki mwasi, mpe okozala nsima ya mobali na yo. Yo nyoka, lokola ondimi Satana akota kati na yo, okobanda konguluma na mabele, okolia mabele kino mokolo ya suka. Yango tomonaka nyoka azali konguluma. Nzambe ntango asalaki nyoka, asalaki nyoka na makolo. Makolo ya nyoka elimwaka a partir ya lisumu ya Adam na Eve. Yango bokomonaka soki bokati bilanga, botumbi ete nyoka aziki na kati, bokotala pembeni ya se na ye, bokomona biloko mibale ebimaka wana, tu makolo ya mikuse boye. Ntango Nzambe asalaki ye ezalaki molai. Oyo Nzambe aza kosenga na biso lelo, tozala na bolingo, tolingana lokola biso moko tozali komilinga. Linga ndeko na yo lokola yo moko ozali komilinga. Bolingo wana ewuti lelo te, kala. Jacob asaleli Esau mabe, me Esau aye koyamba ye. Tosimba nzela tokende, bato naza na bango na banyama bakokoka pa na yo te, toza kolanda yo malembe malembe. Lelo yo na ngai Kimbangisi tososoli ete nkombo ya Nkolo Yesu oyo ye aye kochange nde Dialungana Kiangani, oyo elobamaki ekokisami. Signification ya Dialungana Kiangani, watele Nzambe tele, oyo elobi Nzambe yango nde esalemaka. Oyo elobamaki yango ekokisami. Toujours mutu mwindu. Mindele batali bokonzi ekei e. Biti ya Livingstone na Stanley bayaki na Afrique, biti na bango ezalaki baya koyebala Nzambe Molimo Mosantu abotami wapi. Esika bango bakomaki, oyo Noa akitaki na maswa, akendeki kosinstale na Angola na Kulumbimbi. Batuna banoire oyo bavandaka wana, oyo mboka nini? Bango bazokanisa likambo nini elekaki awa, balobi banana qui signifie 8. Mundele Livingstone akomi banana, nde bayaki kodécouvrir ete Noa ntango awutaki na mpela nde maswa na ye esemaki wana, nde bakotaki mpo na koluka Molimo Mosantu abotami wapi, nde bakendeki kodécouvrir ete Molimo Mosantu abotamaki na Nkamba na se ya banzete, nde esclavage ebandaki mpo baya koluka esika Molimo Mosantu abotama. Nde boyokaka le manœuvre de Kimaza, oyo ndaka Nzambe ezalaki likolo kotepa. Tata Molimo Santo alobi ekita to totonga, totonga mpo tozwa mapamboli. Noa ke na Kulumbimbi, aloni vino, bilanga na vino, toujours kolona mpe kobokola. Alangwe vino, Soit mitiki bulumbu. Kaka mwana na ye oyo ya loposo loyindo Kam ake komona bulumbu ya tata na ye. Olie azipa ye, ye azalaki mutu mwindu. Aye kobenga bandeko na ye Sem na Jafet ete tokende bogetala papa alangwe atikali bulumbu. Nde bakanaki bazwaki ezipelo, babandi kozonga na ndenge ya nsima na ndenge bazipaki tata na bango. Elamukaki ye, azwi elakeli ya mabe apesi epai ya Kam oyo amonaki ye. Olie azipa ye, ake kobenga bandeko na ye, alobi: yo Kam, mutu mwindu, okozala mosali ya bandeko na yo, okozala boyi na bango. Yo Sem, okozala mozwi, okozala mutu na makasi, okozala na mbongo ebele. Yo Zafet, yo okolanda ndeko na yo, okozala mayele, okosala bainvention ya ndenge na ndenge. Yango nde esalemaki ti lelo yo na ngai loposo loyindo na pasi. Nde papa Simon Kimbangu, Nzambe Molimo Mosantu, na mawa ya kotala molimo na ye oyo ye atiaki na nzoto ya ekeko mpo ekeko ebengama mutu, pamba te ntango basalaki mutu bazalaki misato. Nzambe azwaki mabele asali ekeko, Nkolo Yesu azwi mai na makila ya nzoto na ye atie na ekeko, ekomi musuni. Nde tata Simon Kimbangu, Nzambe Molimo Mosantu, akamataki molimo atie kati na nzoto wana, nde Adam ibengaki mutu. Etumbu ezali kokontinue na mutu mwindu, na ndenge babotaki mokili, na ndenge bakendeki, sanduku ya mayele etikalaki na kulumbimbi, sanduku ya bomengo etikalaki na kulumbimbi. Yango tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu azali koteya biso mikolo nyonso ete tobongwana, tolongwa na mabe, tosalela boyengebeni, mibeko zomi oyo Nzambe apesi biso à travers Moïse, totosa yango de A ya Z. Mobeko ya moke ezali te, ya monene ezali te, nyonso kombo nango mobeko. Na ntango yo neglige ata moko ya moke, esili, obebisi kondima na yo. Yango tata Molimo Santu lelo Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kosenga na biso ete tolongwa na mabe, tosalela boyengebeni. Ngonga ekoki, tolingi tokende kulumbimbi mpo na kozwa mayele mpe bomengo oyo koko na biso atikaki na distraction oyo bana nyonso bapanzanaki bake mokili mobimba, batikalaka bango mibale na mwasi na ye. Ntango bakufi, etikala na kati ya ndako wana. Papa Diangenda azalaki koteya biso ete ndako wana, ntango tata na nga akoya, fongola eza na maboko na ye, ye nde akofongola. Bazalaki komibomba, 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 me lelo bazali komibomba lisusu te. Papa Simon Kimbangu Kiangani abandi kondima ya koloba na publike ete mikolo etikali moke, mokili mobimba ezali koya na nkamba mpo na koya koluka ngai Nzambe. Bamokili basosoli, mindele baza koya na nkamba, baza koya kotoka mai butu butu, bakonzi ya mokili na nzela ya nkamba bajipe. Me tala biso loposo loyindo lolendo, Nzambe ye wana azobenga biso yofele. Totondi na binzambi nzambi, na ba groupe de prière, na banini. Nzambe amilakisi, bakoya koluka ngai Nzambe. Tozokende susu wapi na ba groupe de prière? Tokeluka nani? Nzambe kuna na groupe de prière nani? Nzambe alobi mutu nyonso akolia na motoki na ye un dixième atiela nga Nzambe. Un dixième etongaka nkamba ya bino na binzambi nzambi na bino, ba un dixième na bino ezotonga nini? Nkamba ezali Nouvelle Jérusalem. Banda Simon Kimbangu adeklara Nkamba Nouvelle Jérusalem, mundele moko te, juif moko te, ndeko ya Nkolo Yesu aya kodementir ete Nkamba eza Nouvelle Jérusalem te. Lokuta na bino. Bango c'est du contraire, bazofuta ba 12 800 dollars longwa na Bacalifornie ba, ba, kuna tii na Nkamba koya koluka Molimo Mosantu mpe kokonfirme ye. Me yo mutu mwindo ozali pembeni ya Simon Kimbangu, oza na duti ti lelo. Yango tozali koteya, batindi biso, balongoli biso na bisika tozali, toya koteya bino ete ngonga ekoki. Simon Kimbangu nde Nzambe Molimo Mosantu. Ngonga ekoki ya kosala mpe koyoka oyo ye azali koloba mpo ozwa lobiko yo fele. Mutu mwindo alongwa wapi? Papa Diangenda azalaki kotuna biso, mutu mwindo alongwa wapi? Lolenge kani esengeli tosalela mpo Nzambe asepela na biso? Nde dernier carte yango oyo, karte ya suka ya kososola koyeba ete Molimo Santu nde Simon Kimbangu, yango oyo ya koyeba ete Simon Kimbangu atikaki likolo, ayaki mpo na yo mutu mwindu obika, nde yango oyo. Ngonga ekoki ya kosalela oyo nyonso ye azotinda mpe kosenga epai na biso, nde ngonga yango oyo. Otelemi wapi? Ozozela nani? Nde esika ekomi mutu na mutu na mayele na ye. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu, amen. Amen. Kimbangisme oye ya Papa mepesa beto na mazina tatu na Zulu, Tata, Mwana, Molimo Santu. Na zina Tata, Mwana, Molimo Santu. Ka na Kinshasa mpe na mikili ya Poto baye na ntina kosunga yo kati na misala na yo à travers bana na yo ya Bulungu. Tosengi na yo opesa bango mayele, opesa bango bwanya, opesa bango bolingo ya makasi, opesa bango motema ya komikitisa mpo na kokontinue kosunga bana na yo na bakwe nyonso oyo biso tozwami mpo na kolakisa developema ya misala na yo kati na lingomba. Bisika nyonso bango bakotambola, tambola na bango elongo, zala liboso, nsima bango bazala na kati. Echec moko ezwama te na kati ya mobembo na bango. Barealisation esalema, bana na yo basepela, bamona mpe ete mobembo tosalaki ezali na ntina. Fongola bango barelation, pesa bango oyo ya yo ya likolo, etambwisa bango na kimia mpe na esengo nyonso. Ekozonga bango na bandako na bango, baloba ntango nyonso ete Nzambe na biso akumisama. Kimia mpe mapamboli kati na banzoto mpe na milimo na biso. Obengama Nzambe, tobengama bana ba yo, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen, amen. Batata mpe bamama, tokende malamu. Esengo ya na libota oyo bazali na Nzambe na bango elongo, ndakisa yo na ngai kimbangiste, balobi mwana ya tata Kimbangu na kati na mboka na ye alaka mopaya te. Tola tokomaki, tolali, tolamuki, tokoti mabondeli ya ntongo wana. Bosalaki komona ndenge nini pasteur de territoire ya Bulungu asili ko exhorter bana na Nzambe, bana ya tata Simon Kimbangu Kiangani na molai ya singa wana. Bongo tosilisi culte matinale na biso, bandeko balandi ya Menga Makimbangu Television, tokosengaka butu moi depuis Bulungu. wapi tozali mpona kolakisa bino baimage oyo ya kitoko awa na kati ya Grand Kwilu esika tozwami. Nde esengo na biso ezali yango wana, ndenge tokolobaka butu moi modiambo dia tata fua tu fua. Nde raison ememi biso ekipe ya Menga Makimbangu Télévision awa na Bulungu. Totikala branché mpo tobénéficie lisusu na baimage ya kitoko oyo ezali kolanda na nsima na biso. Ezalaki bongo suka ya clip matinale na biso awa na mboka ya Bulungu. Tokutani na bangongo ezali koya. Matondo mingi.